Bonjour, bonsoir, babouné nyoso, ya Julien Tambi TV officiel, ce qui soit bibino, juste wana bonjour na ta vraiment Julien Tambi. La s'encourage à zo bédéna, à zo singa vraiment, la bino pour s'abonner massivement à la chaîne na YouTube de la Tambi TV. Chaîne la bino, vous a vraiment informé à temps réel, 100% news, parce que la Julien Tambi TV, TV de la radio, TV de la vie, alors vraiment TV, c'est un Merci beaucoup na balandi bandeko ya Dati TV awa tozali toujours na Komini ya kisensu, tuye kikuta la visite, ndi bandeko oyo wauta kiko bungi sa mwa babie na bango parapao ya inundasyon oyo ile kakina koleka awa na kisensu ujo mwona bandako ya komi mikuse, erosyon, esalama kina likolo kuna mbula ya makasi ememi mabele eeti awa ujo mwona bandeko mingi malaye libanda bakiti yango e baby, bamusi yango e komi libanda bandako ya komi mikuse awa batu batuangi bandako na bango ya bien tozo pusa na tomoni mama na biso abimi pembeni awa toye kotuna ye mama bonjour bonjour papa mama kombo nani kombo na nga mantimba mama timba awa bando oye na karche oyo slide deja kombe lane Na sai 10 ans. 10 ans na quartier oyo. Po événement oyo sala maboye, po mayekota ndako koma mukuse, banini boye mabele oyo. Mbali bosoto, mbala mibale to mbala misato. Ezali mbala mibale. To dinda kame ya modele oté. Mwa mayi ekota kana ndako, mwa muke muke to longoli to fandi. Mo ya tour oyo. Ndenge mayi wane yeli atabiso moto zokamwa. Ezaka po eza moyi, so zekina butu mbele ekundi na bato. Bota la kaka ndako ndenge komi. Wewe tozomona mama. Mutu na ndako aza susute na mama na biso ndako oyo nanga na lokatera sima tozofanda sute musi oyo mufilme musi oyo. Wewe. Ewiti na sia mabele na bimisa bana mbule betaka. Ti lelo na isu ko bimisa musi. Pona so ta place akola ta la place tozala lokato ola na barge na masua. Tokolamba awa tokolala awa suki mbule bandi su tokomi ko luka place tokokima place on tokokima biso ne to dinda. Banda kwenti kwen to dinda. Wewe. Tozala place akokime la te. C'est ça. Yango na zo senga. Wewe. Na batwa mawa na bakunzi. Wewe. Basunga. C'est ça. Baluka mwe basunga biso. Soki to lungo na mabele. Soki to tika mabele mata batombola so nda ko likolo to yebite. Par rapport ya les bakiti ba mona so ile côté o yoko mushi o to mwinda uti ko kupindo la ngoma to kusa na sama bele mama mushi za na sama bele kuna kabila mo botala pour ga ya kusa na botala dvd kutu ya ngwana e koti na se mushi za na sama bele ile konyo so e koti na se mataka jizo o pusa na poga pusa na pusa na pusa na tala nda ko ndemeza nda ku e koti nini O nyo sibo mona oyo poto ndako yango ba DVD yangwana ba mesa nyoso yangwana ba musu eza na seko ba musu musu etika o mama sali de fo ko mona na suka kuna eza catch ya bana o to mona biloko pa moyen fa moyen bilamba nyoso ekeyi o musu ba bimisi me autre moyen ko sala eza te merci beaucoup ko kuna poto na godinda na e mona deja ezo mona na basunga mama ndito za awa eza na bande ko batali banda paolo na biso partout dans le monde bande ko na yo eza bande côté zali au botamine papa mon côté maman mon côté bande ko na zali ka au de kutani au de kutani na bango baza déjà bande ko na biso loko nino ko lo bande ko oyo baza ko landa biso libanda nino ko senga bango par rapport à moi likambo e komeli bino e beta manango mais oyé ambalo yo e ma terrible pona nga penza wewe azo senga ka li sungi po so na tali mama enda ko oh ti si ko za na ka hôpital mobali ne policier roulage auta ko kufa mikolo kaka si ko mo sa dindi aza na hôpital na mikomba Maman Marie bon. Ah c'est ça oui Azana ah. Mikonga kuna e pa mwana ali boso oui, na hôpital oui. C'est ça biso tikali a watu za na place ko lala te oui. Bosunga biso oui. Ata na mbongo to lokat neti nga locataire na dinda pe kuna na sima mwa okoma kutu te na oui, dinda oui. Na kundama na ngai yo moko moni musa na ute bimisa leo c'est ça na moni mama omoni yango tala ba mustike ya mama ba koma ko lala la tala mustike oh, ya pembe kabela ki biso o nyoso ba kabela ki bango nyoso dinda to za pe na mustike ata moko te na a pe ne za pembe Bwana mai ne komi boy ngungi pa moyen autre moyen osale ya te bandeko bino bozo mona babi awa na dati nde image
TVND, Radio T, TV, tu es de commercial. Mais on a poussé dans moi, ok? Tu es à côté de la peine à Sima Awa. Pour ça, papa, Kota. Sima Awa, on a commis déjà mon cousin. Et moi, à côté les autres. Autrement, on sent les athées, tu es imité. Bakunda Mima, pour vous, on a mis le moko. Awa, Ndaku, mais ta batole, Yango. Comment Simba? Tu es aussi ma batole. Tu es aussi ma batole, tu es aussi ma batole. Autrement, on sent les alités. Il y a un locataire, Kuna, Nakibi Nangai. Oui, c'est ça. Et que je suis un peu plus de 2005, je suis un peu plus de temps. C'est ça. Merci beaucoup, maman, Bandeko, Bayo Kimbele na yo. Ba oyo ba ko continuer to senga na bandeko nyonso oyo bazana bozwi 1 dollar na yo soki botie yango ebele bosangisi to ko yede ba mama oyo na milie oyo sika bazali ba obi boko mona nyonso na dati nyonso oyo ko makana dati e komela ka bato boko mona image to ko ya to ko sala oyo ezali oyo moyen to ko mona isifi bandeko bazala isika ya kolala kaza na isika ya bien po par rapport ata ya mingi te ata ya mukie pour satisfaire bango mama abane ko te ka biloko nyonso e kei nion ce kei autrement ba locataire to dindi to zo mona moye ko senga garantie exact o senga mo panani c'est ça le problème dindi boy to senga nani bosunga biso bosunga biso to za ma place mi te likolo kuna to ka place ko futela to futela ah merci beaucoup mama ko monani mama ntimba mama ntimba merci beaucoup nion so o atana besoin mama ntimba o benga numero za wana to kuya to uti musika na njil to ya kitango botinda kibiso yango to komi to luki poto koma mati nesika yango biso to aba na misala na bino olingi bomona ba realite oza kaskati to yede bandeko to yede ba mama na biso nzambe lola ako continuer na ko pambola biso merci beaucoup to continuer na biso male malembe to zo ke de pa bandeko mususu de komwa zali a pe poto sur na bodo mona quartier ndenge quartier e komi quartier tikalika ka boye ba mama ko mona libanda tala bandako nyonsu yangoyo tututu oke no pusa na male malembe pa ya ndeko ya biso ya mwasi minga ko lobezate ba mama ba dola libanda bozomona isika ko kendezate o nyonso amesana ko ko salisa bo salisa ba mama bo salisa ba mama to oke ndepe karakter za munene to oyo si sa ba nyonsu te bozomona tutu bandako ah pa moyen nyonso autrement o salisate oui oui nyonso awa to za minga ko lobate tozana mingi ya kolobate tozomona bino moko image mtezoloba bisote image ezoloba image ezoloba nyonso awa bozomona to pusani pa bandeko na biso zo pusana pembeni male malembe to kutana na mama na biso tozomona a kutu bandeko siba kimi tala bakiti edindi autrement ko sala ezate bonjour mama bonjour papa ah boni malam mama kombo nani Fanny mama Fanny awa tozana quartier nini quartier kutu quartier kutu komi nini comme une sens. Tomoni ba makambo e komeli bino par rapport awa na quartier na bino tomoni ah bino za na ngambo wa to koma. Na da ngambo. Ngambo bo mona nde ko mwasha na ngambo awa ba kiti ya ngoe choli poto poto pa moye ba kimi akomi ko lala a li banda pa ba voisin autrement au sale zalité. Lokola za kamala mona ba voisin na ye ya ngwa kimi pembeni mwa ko lala ka pembeni nde bozo mona ba me ba lala ka li banda autrement au sale zalité. Mama papa évidemment o bande komi. Bali boso salama to de salama et salama la ombe ya mikem ki open de la suka suka penda mai mbule ya ki mai coach bloko nyoso basa kende atanga na bana ko mola la kaliban pa voisin nda kwa ngwane baby poto po basa kende zati to la kaliban na bana po moyo sale zati to se ka batu yo sunga kwa mita malamu so baza basunga biso ata mo sa ka sima ta mo ba to ma standa to fanda kana bana bana wa mi ke pesa kende zati bo se ma mo ka bimia lobi azwa ibino après ça me place mon brokende to kende papa po to mo la passe sombule ba nto koma ko tele makato kimi kimi to tele mika de buna mwana oya bebe blamba nyoso ata en loko la tate ato sombi mbule beche bebe o sombi don moya sa les ate ate sika ofana ta wapi to ko kende po bo to mo la passe c'est ça par rapport na ba bandeko oyo ba ye to ko ba nto ba autorité ici dans ma bana makambu e salami Bah vous salabino da visite. Té, non bah yati. Atamu tuté. Oui oui. Non bah yati. Ah merci beaucoup na balandi bandeko ya Datu TV ba boné no sur ya Dati. Balobi isika ya ko lona ndé ya ngoyo. Isika ya ko pesa ya ngoyo. Bandeko bazana passe. Mai bomona ki na Dati, mai ndenge sala ki ba inondation. Koto mususu bato ba kufa ki kutu. O to yoka ki. Mais malgré tout, il y a un retard, mais on a déjà un corps, mais sous, on a un peu de temps, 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 on a un dollar, on a une opération 1 dollar.
un dollar na yo yango ezala malamu pe motuya pona koleka na koide bandeko bazwa isika ya kolala mama siko nanga tuna bana ba otanga su teto koma ba kende te saki na ba kaenyo se chol na mai ba kende ezate ba fanji ka so nzuta mbongo sombe ba ngata ba kaeta na chasa vive ba kenda na ngo do mo ezate na bandeko o nyonso ba olanda biso partout dans le monde bandeko ya dati na yebi ba Cristiano Kengo ba États-Unis ba koyede bazali ba Charlene Nzazi na Paris motema Miguel ba koyede bazali ba papa Dalian Simbambu bazali motema mama Elisa bazali ba la patronne na ba bazawana ebele bazawana ba regaine pamundaya ba regaine falisamba bon guérison na yo siko zali na bandeko nyonso o mama nyonso ya dati TV o ba mesana koyede elo ni ko lobana bango par rapport au événement o ekomi pona bana lisusu ba ok sous classité biloko ne so ba dik ba kayi ba ni forme kayi ni ne ko lobana bango ba mama ona so ba eda biso ba ba koyede ngala bana o ate mukie na sela bango ta place ko lala ta mo ba ba kayi ta na chasser bando ki na ngo ba koyede ngala pona souti pesa ok ne zate bana sen kali souni par la bango asunga ka batu ba ko sunga biso po ba ina ngi souki deja. Merci beaucoup na bande konyonso o ba mesana ko landa Dati TV to pesibino merci na bola mupe bolingo o nyonso bo continuer ko sala pona Dati TV minga ko lobeza lite bino bo moni bozo mona soki lelo 1 dollar na yo pesi mama oyo o to pesi na mwana na ye akeke lelo classe asengi merci nini na nzambe wa ko mapona yo to yebite mais nzambe atika kabana na yete a ko continuer ko pambola ndeko lekana ko lekana ko pesa eko zongela mi bibe lo bala mec don la mec qui reçoit. Rebuki na biso boye biango Dieu est sauveur, Dieu est sauveur, Dieu est sauveur. Nzambende mobiki si. Mobiki sa kota ka likambo ya moto nyonso oyo ayebaka na kosala pona bato, ayebaka na koyede. Eza deja rebuki. Tozana bezo ya lisungi na bino 1 dollar na bino po pesa biso, yo sala biso malamu. Poku to moya likolo yango eza koyine ba ndeko deja miso komi da pai pai. Bozo moya deja batol. Ndaku ndaku yango, ndaku mwana ko mwana ko iko simba ndaku. Mwana ko iko simba ndaku te nda ko iko mukuse pani e inondation e salamaki a e memi mabele pa moyen pa moyen ne kona so cameraman pour le gars to iko pousse na mwa mki to mona ma autrement e lo ka ko sala les athées bozo mona batu ba kimi pa moyen o ye wana ndeko mwa sito ki na awa taki awa a ko mi ko pana pa pa voisin merci beaucoup na bandeko nyonso oyo ba continue ko continuer ko soutenir biso mingi ezalite ya koloba to lobi kakande bosale la biso nini ya ya yaka elo nini ko koloba par rapport li kambo e komeli bino na kala posa basunga biso place on la les ate tola la papa voisin papa voisin pa na bino ndawe pa la biso ya ngonda ko komi mukuse meo la les ate meo la les ate otanga wapi la armée siko classe o kende sou to kende te la kenda li sou classe te ba uniforme nyos ezala kata mai na vukata poto poto do ba sa ki nyos na ba kaina ba uniforme nyos ezala kata oui. Merci beaucoup na bandeko m sou avenir ya lobby eza bangoye ba président de la république ya lobby bangoye aza na posa ya kotanga mais tangu likambo e komi kei ba sa ke kei nyos e kei mwe a kende ko tala kuna li papa changer couleur autrement au sale zate nyonso ya bangwe kei no moto mo na sima ya ndako bande kwa mesana ko sunga bo continue ko sunga merci beaucoup tokuta ina bino mbala sima na emission oyezo ya biso na bino bye.